Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali Wabino Sephora Kings. Il y a Tindika TV, Mikolo pour la retrouver ngai na Tindika TV pour s'abonner et c'est juste beta Tindika TV pour qu'on ait des informations ezali précises, réelles na Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika TV, number one. Mes chers frères, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil apparaîtra. Mwana mame, mwana mama, mambo maso, maso bele. Mwana mame, mwana mama, mambo maso, maso bele. Ok, mes chers amis, tolobi mambo ma changé, mambo ma bouleversé. Awa nini kokomela biso. Tomoni lelo FCC alobi azo sala marche. Bozo sala marche nini? Omoni ndeto tindi bino nanzela. Boloba ki bisonde lelo to tindi bino nanzela. Bozo kende ko réclamer nini? To yebisi bino la constitution ezala ki taillé na veste ya kanambe politi mwana Marceline. Lelo constitution kaka constitution wana yango tozo travailler. Bokomi kolela lelo. Article 90 alinéa 2 elobi nini? Il faut ngana banda kotangisa bino. Yo nani Papi Tamba il faut na banda kotangisa la constitution. Yo ilunga ilukamba ko boy fatigué il faut la tangisa la constitution. Yo Kimbuta yo il faut la tangisa la constitution. Constitution le binini si batayaki yango na verse ya Kabila siko bozo pesa nga musala na banda kotangisa bino boyoka article 90 alinéa 2 balobi soki premier ministre aza absent il doit être remplacé par le ministre de l'Intérieur. L'intérimaire. Et c'est un côté. Alors, awa tozoye bisabino, ilungamba kobo est fatigué. Aweleli argent de mission. Na kende Lubumbashi. Moko nsinazo kende. Kanyaka yangoy. Akini mbangu ake Lubumbashi. Totikale awa. Tobimbisi sikoyo ba ordonnance. Kankonde a signé. Mabeza wapi. Tozo pesa bino exemple. Chibala satonge. Misu ere kotaki poussière. Alobite misu koti poussière na keinanu na kende ko se soigner. Sikoyo nani atikalaki? José Makila te. Papa José Makila. Kendo loba na télévision nga muntu na tikalaki. Nani abanda ko signer. Article 90 alinéa 2. Sikoyo bozolo baloba tala tokotangisa bino constitution. Ah tozoyebisa bino d'ailleurs 5000 commandos américains à Kinshasa. 5000 commandos. Nde tozolo boy. Depuis tongo batie déjà robot na kingakati. Mutoko bimate. Obimika bon ngo électrique. Toko chamoko na kingasanya so. Moko totela kitambo. So moni kota parler du peuple kendo mon. Mutombo silbe bere rouge. Et c'est tout ka songote. Pona nini ba cheka songote parce que ka songo libumu ile ki munene. Batu ba koleka na bango parce que ça makasite. Yango tolobi totie pen osakani ba bukio makolo. Mukile tura tu. Oya tura fati osakani pen. To violer constitution. Osakani ozui masasi na nzoto. To violer constitution. Totala États-Unis ezana sima na biso. Baser bazana sima na biso. France ezana sima na biso. Bilaki bino Dikoki. Tokotika pouvoir timkolesi masia usani. Aboya. Bokanisa itala. Bokanisa tokotika pouvoir lelo. Soki bomoni ke ezo sobino. Simba kabla kurosa nini? Okufa. Soit kende na Brazzaville kendo benga sasungo Président. Awa to yebike Gédéon Kyungu azala Kishasa. Azola wapi na kingakati. Yango shiwa kitambo contouré banda kokota. Bokangela ngai Gédéon Kyungu. Kasi bobo maete boya na vivant. Yango na annoncer appel na ba combattant nyonso averti. Na pesi appel na force du progrès ba parlementaire debout. Place nyonso komona Gédéon Kyungu.
Kangaye chaye na mapika. Yaka na ya limete kasi kuboma yete. Azo musekwa epa ya président Seba na président Mukakutu na président Jacob Beya. Bako sekula ye. Merci beaucoup mes chers amis, mes chers frères. Awa tolobi bileki bango Bikoki. Lobby eza procès ya Mazaro. Mazaro avant au banda procès kendo la obimisa mbongo oyo mesura ki mwana na yo oya na ngwe pa PG. O mesura mwana mulai moko na mbongo. Mazaro olobaka tozana courte mémoire te olobi ozo tambula na jeep. Il y a même marque que chef de l'État. Avant Osama, Djipouane Monana, PG, Djipouane Ya. Mazaro a sali outrage du chef de l'État. Outrage du chef de l'État, bien au Boye, la Constitution. Combien? 5 ans. 5 ans. Mazaro a sali corruption avérée. 5 ans. Mazaro a sali blanchissement des capitaux. 5 ans. Mazaro asali suki nini nyonso 20 ans. Vanda kuna 20 ans. Yasuka Mazaro asali le contrefacteur puni de servitude pénale. Azumbongo apesi kamona na ya muke kasa kana kana mbongo na se au moment où peuple congolais a souffrir ata 10 000 francs dans la poche té mais moi nazo saka na $100. Alors tosengi bébé wana aya devant juge aya kosakana na mbongo wana eza 5 ans de prison, c'est-à-dire au total 20 ans. Naka mwana wana kakota prison akokola na prison. Pese bébé wana aya kosakana na mbongo liboso na ye akota prison. Prison ya bana ezali mwana sakani na mbongo epi mbongo wapi communauté internationale za posa na sakana kina $100 $100 kazo sala ngobo bakino bakomi basheki. Alors, mes chers amis, lobby, Mazaro, bongisa déjà, mbetu na yokuna na nani, Olanda, waka jingi. Ok, mes chers amis, tolobi boy, ancien gouverneur du Haut-Katanga, monsieur Pande Kapopo. Monsieur Kapopo, yokaka kombo Kapopo. Ozolo que Félix ne considère pas Kabila comme l'ennemi, il est votre frère. Merci beaucoup ton dimeza frère na biso. Mais ye Kabila abomaki Shebeya. Azaki frère na yete. Abomaki Arma Tungula azaki frère na yete. Ba comédien balenga ndo ba fini na pancréas. Katumbe mwake. Si biso bakatange biso to perdre Katumbe mwake. Sikoyo to perdre désespère. Catalan. Kabila bongisa dossier na yo kende na lingolo bele suma kamona yo te kende na na nani na CPI mais avant kende tokotia yo na zo poto tangisa bana l'homme qui a pillé ce pays c'est Kanambe Politi mwana Marcelina tonto mutoa Otoale. Ok mes chers amis, le PO professeur ordinaire Tumba Luaba. PO le professeur ordinaire hier le biboy. Le Kobo est fatigué, Premier ministre doit démissionner. Kobo est fatigué, démissionner. Attendez, Batoazolo, Batolari, Mati. Est-ce que Bazolo Bananani? Il y a un des chefs du gouvernement. Si quoi, au lieu de regarder la télévision, on le voit que Bazolo Banangai, Makamboyo, et un monde mobimba, et un Covid-19, Mbongo, ils ont transféré au Vandi Koboy, aux Ola la Pongi. D'ailleurs, l'Obiso Kokeni n'avait pas chef de l'État de Barokangayo. Il nous a déplacé de Barokangayo parce que détournement à 400 millions. Na chemin de paix. Tu vois comment on a lobby, hein? Na loba. Na sagola. Merci beaucoup na baba mtoto Katanga, mtoto Mikuba, mtoto Major de Cuivre. Yeye lobby à lobby, hein? Ngainde mutu na pesa ki Kabila kombo ya Joseph Kabila Kabangi. A pesa 48 heures alongola kombo wana. Et puis à lobby, ayaki na baboti ambula, ngande ayaki na ba chaussette, ngande mutu na bakisile ba boti. Ba oyo bazobenga bikumba. Ils sont de changer combo. Ah. Ba pesa kio ba jalati. Oya shekamini. Oya zo sila kiwi.
Sira jo kiwe mobimba. Depuis banda ko sire. Suka sire. Allez, avant de na kanko kolona se wana na messe des officiers. C'est quoi ça peut être na se ba chéri ba zo tele, ba chéri ba zo se kabila zo se peleke. Ba se pela sapato na ngai. Zoka. Ba se pela mobondo. Ah, bala kisasa. Ma chérie, ma zotela siko kabila beti safari. Ambeti siko jalati. Jui mobimba. Siko zotela ma chérie. Bazoleka, elle bazoseka. Papa otela sapato. Zo bazoyeba ke komo na Joseph Kabila, président de la République, tela sapato munene. Brodo. OK mes chers amis, mes chers frères. Frank Djongo bino nyonso boyoki Frank Djongo. Alobi la réaction du premier ministre est un acte insubordination et manque de respect. Oyoki ango manque de respect. Ils ont 5 ans de prison. Manque de respect. 5 ans de prison. Manque de respect envers le chef de l'État. Le chef de l'État est sacré. Mouko ntombolo mo amai. Ba manque de respect kanga 5 ans. Era zoko takabo shikata. Vandisa ena se. Déjà ça yoki akoyate. OK. Fini pour ilunga ilukamba kokende na ete. Asana problema 400 millions. Soba kie kuna ba kopesa dossier 400 millions kokende na ete. Monsieur Kasubabu. Kasubabu tu. Kasubabu. Yoka kom. Muluba moko asanga tina Kasubabu. Tu es en train de jouer avec le feu. Et to kokanga yo wana. Wana lete na sana hémorroïde interne. Tuna bandika balela. Hémorroïde interne balela na prison. Yo wana zo sakana. PG. Boyebi ke PG azana ngambo ya Jésus. PG azana ngambo ya Jésus. Azana ngambo ya le peuple d'abord. Aboyi na makam. PG soko zana likambo kokanga yo. Merci beaucoup na ba PG basali musala makasi. Muko antongolo. Mbongo nyonso batu bazozongisa. Pesa bango 10% na bango. Ko basali musala kitoko. Merci beaucoup parce que ozalaki na matanga. Na matanga olobe mwana yangi. Oyebi si mwana yangi papa akufite. Papa mususu azali. Na ko supporter yo makambo nyonso. Akotinda bango tina poto, bakolia kitoko, bakolala kitoko. Eze sengo te. Esengo. Bana nyangi place bozali bo sepela. Yangi. Papa na bino akufi na front. Akufi na front chaque fin du mois. Boke pa Fati Beton. Mwana mke wana $1000. Oyo mususu alandi 5000. Mama 5000. Allez, bokende kolia nanu maboke ya mine mabundu Fati. Bomela la prémisse déjà ambiance c'est ba. Ebandi. Papa, ngana zala kilobi na matela samka c'est bandi. Moi 3 prémices. Tala libundu basombela ngai. Nali na lia tiku mususu. OK mes chers amis Telobi Boy. La CPI vient de déclarer recevable la plainte numéro OTP CK-322/20 il y a Grande-Bretagne pour l'arrestation de Kanambe Politi Mwana Marceline. Papa, Kende. Soko tietem, bako humilier le quoi ba humilier Kadhafi. Kolanda ba tout ba tala conseil na kopesa yo Olanda ngai Kabila. Kende na na kimya nyonso. Peut-être kuna bako sauver yo. Mais soko tikale yao. Olapa. Au peuple, muto ko bomba yo pe na ndako zate. Ngai soki na bombi yo na ndako. Eza po chaque jour opesa nga $10. Chaque jour timbongo nyonso ko sile. $10 kuto muke. 50. OK mes chers amis, mes chers frères, Jean-Pierre Bemba Gombo. Na sengela ki ndeko nanga zo tambola na blues ya mama chaque jour. Aye era akitaki yao na blues ya mama. Na marche na blues ya mama. Soki na kena jebe na zo mona na blues ya mama. Yango na yebisa ki mko antombolo mo amai. Boza même taille. Pesa iba veste kito. Mko antombolo pe ayoki. Depuis l'homme va tindele va veste beaucoup mon Jean-Pierre a changé. Jean-Pierre pe a lobby. Boyoki na déclaration a été. Il faut na yebisa bino er na zolo ba wana bino boko tsira na 500. Bon, mko antombolo depuis lobby. Mko antombolo a lobby. Jean-Pierre Bemba akolia kitoko akomela kitoko. Jean-Pierre pe a lobby. Na canal king na ba chaîne na nganyonso bo chaka ka biloko ya mkwanto sikoyo oyo pe azakuna waza États-Unis aleli Jean-Pierre au trahir ngai nyoka longo grande star kaka bo
sikoyo alobi nazokita le 3 balobi le 3 avion eza te okokita le 15 erokoya le 15 okovanda na maluku bacheke yo nani 15 jours na maluku na quarantaine epuis erokoya allez obeti nano sha ya covid-19 otondima yo martin fayulu majiji lamuka merci surtout kanguluma. Ok mes chers amis, mes chers frères, tolobi boye John Numbi tozo annoncer yo kapel place nyonso komona John Numbi ata na restaurant ata na ajolia malewa kanga ye ata na ferme na ye zwa ye chaye na mapeka yaka na ye na limete to annoncer bino nyonso place nyonso bozo tambola bana katanga bana likasiko loezika kanda shituru fungurume place nyonso komona John Numbi kanga ye na bilamba chaye kati petite kanga na kotika yote kende na tokende na Kishasa yaka na yawo récompense za ezali. Ok mes chers amis, mo John Numbi a répondre biso alobi nini alobi ngana za nyote oza memete merci lokolo za memete tozo tindo te robot na ndenga se na ndenga likolo to tindi ba page ko sambo place sambo zali si to utu kotala awa ozokunda ba mama bazolela ozokunda bango tala ba film ebele. Ok mes chers amis, mes chers frères, tolobi boy le 5 oyo bakoyoka nini le 5 oyo bakoyoka nini awa tolobi le 5 madame Karine tolobela ya 3 boy tuninga président Gilles Karine président Gilles mukontombolo mo mala loki biso awa madame Karine Kasongo na John Numbi doivent se présenter devant haute cour militaire. Et c'est ce côté. C'est un gros manifesté. Kasongo, les engaïtés. On peut se présenter dans la cour militaire parce que Batma Koufa qui na marche. Karine, Obomaki Rosimukent, Obomika Pangala. Awape, Obomi Lusus ma maman. Ba identifier yo. Les 5 soit ba dossier na yo. Ok. Karine. Yo le kinzambe na mayele yo ndefin siko kabila yo anazokende kwa tanamo yo kosuka wapi kende zo bilamba na yo na biloko na yo bokende na kabila po soko otikali yao okozo tikumbusha nde. Ok mes chers amis, l'expert de la Cour constitutionnelle révèle que aucune disposition n'a été violée dans la Constitution, n'a été violée par la loi, par 2 ordonnances publiées par Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo. Sibino nyonso boyoki. Mukwantombolo azolanda kaka constitution. Constitution wale batayaki yango na munene ya veste ya Kabila. Sikoyo awa veste yango Kabila atiki veste. Totikali kaka na veste wana tozo protéger yango. Ok, tolobi boye. Ilunga ilukamba tu dois démissionner un cowboy fatigué. L'exploitation de gaz et métal dans le lac Kivu, le coup d'envoi par Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo. Mes chers amis, na Kivu baza ya kosepela. Balobi ke bazu société moko ya gaz oyo Mukwantombolo atieli bango. Eze sengote. Ok Mukwantombolo. Rozo sala ndengwani. Kende pe na Malueka. Na avenue Nzolana. Kuna yo kendaki na Rema Baya. Yo moko yebisi bango na koya kobongisa nzela. Sikoyo bazomona yote. Ngape na sana mutu kate bamona kinga bakangi ngai yaka tokena avenue Nzolana ko banda na semukasa tili kolonzele baby tokoloba ndenge nini epa ya honorable Ume na mama Thérèse Gaseka bango nde bazotungisa bango fort kuna nzele fe bonga toke kuna tokutani pe na mutu na yo moko oyo ya Fort du Progrès Chims a salaki déclaration monde mobimba lobi Roger Luma lobi la fati chiko sengo shima na kombata bula babenginga balobi tomoni yo na Chims mais tomoni yo tentiri kitoko Chims akomisa litende nini bomoni bana poto bamoni yango tozaki na Chims Roger Luma benga ngai bula zaki branché maman Marie Claire Chango zaki branché maman Minga Natacha branché
na Berlin, maman Madova, branché. Eric Apom aux États-Unis, branché. Bango Nyonso, bazalaki toujours même moral. Sans oublier maman association Parti Solution, maman Brigitte Mwanza Wakabea, toujours na marche, asalati baga. Alobi, ye, pona kokupa, aza maman ya Parti. Maman Brigitte, maman Solution, ya Parti. Maman ya Mukishi. Maman Brigitte Mwanza Wakabea. So vous en posa apesio. Akande akande ye mutu mutu mate. Maman moko maman bien, maman sociale. Merci beaucoup. Ah mes chers amis, nous regrettons le comportement de Ilunga Ilukamba, un cowboy fatigué dans la déclaration parce que la loi est dure mais c'est la loi. Dure Alex et du Lex. Mes chers amis, Boyoka qui depuis lobby Mukonzamboka a lobby que reprise à la classe terminale. Bon sombe la bana na bino uniforme ya sika. Parce que tu n'as fait pesali. Bapesi bango 2 mois. Batanga. Bon sombe la bana uniforme. Ah tolobi le 15 église na mouvement migratoire. Il faut bazonga. Batusu babandi ko mirimire. Église le 15 ndenge nini? Mukonza poni kaka babar kwa mela kama sana. Merci beaucoup. Yeba ke mukonza za sacré. Ero solo bande mwana so tokangio OK 5 ans de prison. Pour église, si biso to vendre église si angwana ezo yem. To vendre bo, c'est église angwana ezo sala musala. Catholique, asala ka musala chaque jour 5 messes. Siko yo shole, ozo contredire moko, tala toko kanga yo shole. Toko kanga yo papa kote le yote, ba yebi ko ozo ba indiscipliné. Ambongo, papa kote le binote. Ayebi, soki bino ozala ka ba cardinal. Pourquoi papa tindi 3 cardinal pour travailler na bango? C'est pas ça que vous êtes des indisciplinés envers le chef de l'État. Chole, vous constatez que vous êtes au Bota. Kuna na badar. Ozana ban. Cardinal Mosengo, soko si bato ke obota kate, mais ozana mwana na mongo totanga na classe moko. Na Kisangani. Siko hawa, ozo freiner ba Congolais ke bisato bota kate. Nzoko bota. OK mes chers amis. Luamba lelo akosala la conférence de presse. Beno Luamba avec qui biso akosala la conférence de presse. Azana ngambo ya peuple. Eze sengote. OK mes chers amis, mes chers frères, tolobi boye. Bino bozo tundisa biso à mettre prise tozolo ba makambo chef de l'État asala. Bino bozo tundisa biso kaka. To bandaka ko répéter chaque jour. Les actifs vivent du chef de l'État, gratuité de l'enseignement. Libération des prisonniers politiques. Franck Djongo, Abimaki, Mwanasemi, notre papa était malade. Lelo, Tobongisi papa, Nako ya Mwanasemi. Lelo, Tochele ba congélateur, Azaki ba congélateur. Lelo, Tochele Mabundu Fati. Na Pondu, Basiba Nika. Mabu, Ndaza wana zana ndako. Azolia kitoko, azola la bien. Mwanasemi kitoko. Et puis, Yepe Alobi, merci beaucoup na neve na ngai. Parce que au salinga kitoko muté banda ko sala te na zaki na psychique na zaki na trouble mental mais lelo na komi bien bana na eba sepeli so ke kuna bakuyamba yo na ba bière bazana ndako na bango kitoko mais so ke zaki kanambe alinga ka beta ye acha na prison so ke toke boyo babuki prison ye wana kimi na moto ba aventure mwana sema komi ko kumba moto journée siko biso totie na toboy ko tie na prison totie na hôpital abimi azongi na ndako na ye eze sengote Esengo. mko ntombolo pesa siko mwana semi poste na muto ozo sala bien te tie ka chef d'état major mako sa OK Jomi Ndongala mko ntombolo ngonge ko kipesa bango msala nani Muyambo azo travailler pona yo nani oyo Franck Djongo sunga bango to bundaki na bango tia bango ba ambassadeur awa toza besoin na ba ambassadeur sikoyo soko chef président Chile ambassadeur oyo ya ata ya Grande-Bretagne na bilobela oyo siba ko sambu puko ntombolo biso toko suka kaka bona bilobela pesa ka biso kaka kanyoto na biso totia ka bato bilobela mais salaire chaque fin du mois $1000. Ko senga kia kuna na kendo ko kufa na poison ngala ko tira ka mutu bilobela
yo pesa ngande mongo na ngai nasala kaka makelele pona yo destination politique Moïse Katumbi sio azongi liboso asuka na kasumbalesi azoka kokota te mais lelo akomi kosala émission na jardin eza sengote Francis Kalombo sio azosala ba déclaration awo Salomon azali awo Olivier Kamitatu azao Roger Lumbala sitomoni atie maboko likolo alobi te naye kotubela mokonzi atangaki mingi baso de muto na biso yango na 24 ngana nake kuna te mais nazomona kaka ba angoisse na ba photo na ba chemise oya kato siko biso bakolo fuso de muto na ntomati yango te ba péage Bemba si wana zana jelem ye wana banda ko nani te nani Kabila kanga ya alala na jelem na kanapeli bandi melelo tolobi zonga na ndako na yo camion ya masangu na fufu ekoti kuna Jean-Pierre Azoli kitoko alubi na lingi koyoka ba makambo na bino ba politique wana te naza pour le peuple d'abord. OK tokoloba nini ndeko nanga baso de muto yango wana baruto elengesa yango wana te pito botama elengesa sina bumbu nzela asphalte eza sengote ban pati beton bona nini to benge beton kende na commerce beton kende na bokas beton kende na pont Lubanga na Chopo beton kende na pont Lubuya na Kisangani beton bakingo mwambe bobenga ngalo mama Marti Kam kingo mwambe tala tibelezi mwasi kitoko to betele maboko mwasi wana kingo mwambe asa muswahili tala kingo epinana bo presidential kala mingi tena zote ndiro ba makayabu siko ba makayabu ya minini sibokole yango bokole mena madesi toko sumba ndezo OK na kolwezi to sali train ozo longo kolwezi ti Angola eze sengote siko bolingi to sala nini le loi autonome ba général tango for abini na ndako na ye atikala ko bina ten depuis elongeza kaya kokanga le loi abini tanda langu mama yawe kumama wapi Nzambe na lola akanisike Nzambe asala kabika bikamo kwa koma kina suka place Nzambe osuki nde place Nzambe ba lelo tango fort akomi inspecteur général ya kanisa ki azokende kwa Tanamo papa okende suku kwa Tanamo te vandao Kabila ndo azokende na place OK mes chers amis mes chers frères ba école mukengeli kende kuna ti mupepe kokota na salle boka citoyen interrompe un peu ça mupepe foko kende na kancha tumoni ba professeur bazaka atangisi mukiabi mili banda bana ndeba tokaka bino mobi malibanda inde pesi viva OK mes chers amis mes chers frères tolobi boye quelle que soit la longueur de la nuit le soleil merci beaucoup mes chers amis mes chers frères awa tolobi Eric Kapongo des États-Unis Baserta Marie-Claire Chango Baserta le grand prêtre Boula merci beaucoup bino nde bozo sunga biso tozala Maman Brigitte Mwanza wa Kabeya le grand mécano na mwasi na ye dikitoko Baserta mondo bobimba bao bazolanda na bao na bwaki te mais na préférera kuboka bana Lubumbashi parce bazobenga nga trop Likasi Kolwezi Kakanda Katuba 1 Katuba 2 Ruashi Kamalondo bana matipisha toza toujours debout mobilisés tous derrière Fati Béton Fati Big Rouge Kembo na Yawe alléluia amen maintenant pona sukisa na yemba kanzembo na nga moko nzembo wana nikolo ebozotiela yango te mais bazotungisa nga na poto soki bozotia yango te bakotala bino te pona za na 15,000 vies balobi po botia nzembo wana sunga ngaye Yawe sunga ngaye Yesu wani sunga ngaye ngamoko nako kite Yawe sunga ngaye unkwatishe Yesu wani unkwatishe chena kumba nanka yani Yesu unkwatishe kulula bukola bwebe papa eveke kulula bukola mwambi wa Nzambi tulula bukola bwebe Pasteur Mukuna tulula bukola kabunji walesa tulula bukola bwebe
Papa Boy, Tulula Bukol, Papa Bovele, Tulula Bukola Bebe. Zemboana na Dedia Kango, Daniela Kamwanya. Leki ya Pati Beton, Pati Bikrouche, Kembo na Yawe. Alléluia. Amen. Pozolanda biso ne etandoike, lelo toye liboso na bino. Parce que boye va bien, tolalite. Awa na ebisi bino, peuple congolais bazolanda biso partout dans le monde. Bandeko na biso Lubumbashi, topesi bino jambo yenu. Toyoki ba message na bino komeli biso. Plupart aussi bandeko na biso ya Katuba 1, Katuba 2. Bandeko na biso ya Kisangani Bonyoma. Oyo balobi bana baso na bakingo mwambe. Bandeko na ya ba Congo na pesi bino mbote na beno. Bolanda biso tout azimit. Bandeko na biso ya Mbandaka na lobi bokila bokondo. Bokila bokondo na pesi bino losako. Obalobaka mbole kumunja komu. Bandeko na ya Kasai Oriental na pesi bino betwabu. Tike te kolon zamba pambola bino. Peuple congolais awa na ebisaki bino IDPS au pouvoir. IDPS au pouvoir lelo. Tu peux comprendre que IDPS atini bandeko FCC na balabale. Papa nano esale mate. To ebisaki bino opposition eza passe. Opposition eza passe parce que boye ba bien à partir à lobby. Puis Mwabilu a déclaré aux yeux de tout le monde. À lobby était Yemoko Alandi, oh tobengi idée à Moukou Antombolo le grand esprit Mohamed Moukish. À lobby à l'année vision na Yemakamba au Kenarana ba parti par-ci par-là. On a lelo abouo. Awana yebisi bino abeti c'était à lobby kalamingi te na bandak. Bazo ça la identification na bandak parce que ba remarqué mingi. Oh tobengi ba kolo lopangu. Ba komi ko matisa to ya ndako. Il faut battre la qualité en ndako muto azo futela. So ba moni mo ndako leza bikop, ou bien eza bikuku. Ou bien eza eloko moko. Ils ont mérité un prio quand même batché. Jamais ba ko sepela na ngote. Il faut pas quitter ça. C'est ça qui vient de démocratie les passe. Bande konangai lobi bino bo monaki, chef de opération. Oyo batché pour na Est Mobimba. Chef de opération pour na Est Mobimba. L'air tozo lo bao. Biliaki bisali nini lobby momonaki remise et reprise parce que musale bandi bolanaki mbela abetaki alobi kalamingi te identification il y a tous les militaires bazana est parce que baye ko remarquer même na est bandeko na biso Kagame otinde la biso ba Rwandais baye ko infiltrer na armée congolais plupart aussi Kagame pas comme na mo à dire na République démocratique du Congo Kagame yo zanani Congo eza ba Congo eza ba Congolais. Vous comprenez que ton papa est responsable. Il y a un matana qui tue, un likolo à mesate. Moutulio soit pas dans les sikanae. Merci. Lobina, misuna bino ya bolumbu, o biso na bino to tale la bango na miso ya machimbel. Bolandaki même États-Unis d'Amérique. Apesi mise en garde na o to bengaka na Rwanda. Précisément Kagame azoyo kate. O to benga États-Unis d'Amérique ayebisi yeke. Keba. Papa, nazo ebisa bino. Oh, nazo ebisa bino eza vrai. Parce que lobby biso pe to espiona bango lokola biso ba espiona biso pe. Lobby nazalaki vers 22h nazo rangé na parlement. Nazana membre na ngamboko na kati ya comité na ngai na kati ya chango. Asalaka na kinga kati. Na beteli na lisolo mais salinga na mingai. Lelo la butu na ya kobenga na président Miyake menacé. Nazo rangé na butu na yo komona présence o to benga ba jeune bien kagoulé. Bache ba kagoul. Ne fils que bache bango na ba point chaud na bare. Nde ba ye ko former ngai ba yepisi ngai o to bengi Gedeon King azana Kishasa. Pe ne fils que ba yo sala ba kabal ba attaquer ba journaliste. Ba yo sala ba kabal pour que ba éliminer o to bengi ba président à parlement debout. Président Miyaka yo ko benga ngai azala ki menacer na po maté. Totindi équipe ndamu déjà bana mai bakimaki. Awa na yebisi bino. Bino boye ba bien, bo comprendre le marche le lobo sali na chambre. Kabalo bo bonsela ki biso butu. Bo sentir que bataka bino na chambre te basali nini? Attaquer. Bo comprendre que chambre les alliés ba combattants. Merci na tous les combattants, tous les peuples congolais bozalaki na o to bengi na tous les quatre coins à boulevard parce que bolobaki to kozana bango lisu likolo ya nini? Lisu. Potomoni bokaboni na babongo na butu. Papa, bazo ebisa ngai Kabila zalaki en direct.
Nandeko na biso Moïse Katumbi na Lubumbashi. Azo ko benga Moïse Katumbi yaka ko intervenir ngam na sala yo. Ngam tu na sala yo. Poete yo yeba na ngam na sala yo ko intervenir na jet privé poete na lukanzela na bima. Yango mona ki ba ina ba kimisa. O to bengi papa wa kaningininga akosa ni ko ya makalika ni na prison. Poete ba memae e simbite Mexique na minganga na mikolo to zuba minganga. Hein, venanga de l'armée, après sur longonya. Na moni professionnalisme mati lisusu. Wakanyini ba eba traiter kana o to bengi na ambulance. Ba kutu mwana mai normal. Ba ebi c'était zonga na CPK. Papa, na ebi simino makambo muto ko kima ateka mbele fois zonga sambongo na biso ba ko. Bino moko bozo mona banda alungwa ba fuite la présence des alakali lisusu. Ata osengi liwa. Yeba le ya liwa na mitso moye ya te parce que on a déjà na etum. Ce qui liwa linga kozwa ya COVID-19. Muyembe yo wana personne ba kusa mikolo mukolo zamboka a déjouer ba kabali na parce que ya za na congélateur. Tu sais za na bana 15. Déjà bana 14. Déjà chez bango ba compte la banque. Tika la kaka mona moko. Yango le ba ba kisa mikolo. Merci na muko antongolo ndengo yo ki base na yo. Peuple congolais à part Kabila ko senga intervention to bengi ya Katumbi. Aye ko senga susu. Awa na minute oyo ndeko na biso to benga chef ancien maison civile. O to bengi passer Mugaro. Hein? Azo benga en tout moment o to bengi président à cour constitutionnel na kombo ya Benoît Luamba. Le fils qu'il faut na salon visite pour nos amis. Place aux amis. Bobo Sanate, Emmanuel Kabila expliqua biso na bino. Passer Mugaro, aza de frères sanguinaires, muto bande ko boma. Même famille Kabila, les a passé Mugaro. Azo ben a été fondé à Kotalo na Belgique. Papa, merci. Vous allez clairement, tu es bisio. Awa biso na bino kanami ke tola na conférence de presse. Yande kona biso to bengi Benoît Luamba. Benoît Luamba azalaki aux yeux de tout le monde à lobby na conférence de presse na ya beti c'est à lobby était. Kabila pesa ki une mission. Mais o azalaki o to bengi en tête azalaki na Benoît Luamba. Po to luka to longo la fachi en place. A lobby na yebi bato babwaka ba militaire ya fachi na mai. Ezali Kalef Moutom. Ezali Mova Sakanya. Babwaka mon fiske fakana na ba point de l'été. Plupart aussi ba pesa ki cop sous na Delphin Kaim. Delphin Kaim akenda yango bozo mona. John Numbi. Na o to bengi général ba utu kolongola. Oyo ba tena résidence surveillée na Katanga. Général nani John Numbi. Alors bien on a recruté mingi liwa ya Delphin Kaim. Bon tout na ya zo recruté pour nani ayebi ba kabal ba pesa ki. Tolobi Fachi aza nzambe. Et c'est là qui Fachi azwa mboka wa kabango na loboko nzambe. Po kimiezo na mboka oyo. Tolobi na minute o mutu moko ko bouger. Pour moi le kola Sony. Ya ambassadeur na biso na Brazzaville o ayo kiso Sony. Ateka lupangu ya Congo na Brazzaville o Christophe Muzungu. Kuna asala ba des autres mingi na o to bengi na Brazzaville. Na sepeli na moment où le tozolo ba Christophe Muzungu azana Kinshasa. Yango na bisaki bino lobby. Présence ya ba DSP Fachi na Brazzaville akutana kina général Munene. Au yeux de tout le monde na lobby na oya ko travailler pour na mboka na ngai. Le tozolo ba DSP kiti na Kinshasa. Papa, bon soutenir Fachi aza de notre. Azamu Kishi. Azamu Kishi. Aza de notre. To bengi hein, papa maboko pembe. Hein? Les bouches à l'oreille. Hein? Papa nimi souci à ba Congolais nyonsu. Papa memi biso na Mukongo. Na peuple congolais le koto sala bato FCC. Ba moni entre ba mona population baza zéro. Baza ko se retrouver te. Yango ba okanisete ba kozonga na scène politique. Papa ba kozonga te. Place na bango eza na makala. Jama Kabunda lobaki yango. Tomoni professeur komo kokisama. Jama Kabunda alanga bina lobiete. Soki nga na bimi na kati ensemble mo etele makate sali nini. Lelo botuna bomi tuna bino bozana bandako. Yebisanga combien de personnes ya bato FCC balungwe déjà. La départ quand ya pamba ya Jama Kabunda. Plupart aussi toke le plus loin dans l'actualité na biso. Awa na Kinshasa. Bato FCC bazo le lobe bazo le laté. Mais il faut bien comprendre que maman ek bazali batuna ka biso na bino. Alobi
IDPS azotambola boye banani baza na pouvoir lelo mpe biso tokotuna mama ye bazayiba lelo mpe PRD aotambola na balabala banani baza na pouvoir biso moto ala pouvoir comprendre yango yango toyebisaki yo boluka le plus vite rapide bo sanyata oyo tobengi basé à Jean-Paul mais banda utaki voyage asaka na basé moko atesa na meeting na Saint-Thérèse basé moko akende oyo tobengi marche basé moko botala santé nano ya Jean-Paul même bate boyo akotala biso yango toyebi yo Fachi akotika bokonti mokoleso aussi akosala nini parce que na sepe na Fachi neka yambaki sous confession religieuse abeti bango kindu ayebisi bango boye ndenge bino bozali wana boyeba bokende bosorganize boyokana bopesa ngai mutu awuti na oyo tobengi société civile mutu awuti na église catholique église de réveil awuti na église catholique awa nayebisi yo ambongo musala na yo ya kobelelaka toujours kobelelaka papa toye kocomprendre ete botrezaka peuple congolais Fachi a comprendre botrezaka peuple Fachi alobi ete bokozonga le 15 ne fût-ce que tout le peuple congolais boluka le plus moyen ya ko se protéger na kati ya l'église tozokende oyo tobengi molo par molo mais yo telema oyo tobengi yo shole yo ningi mokozamboka commettre erreur kasi sino oyo lobi afongoli oyo tobengi baterrasse afongoli oyo tobengi baterrasse ana oli terrasse efutaka taxe ya combien so tolandeli yo ambongo efutaka taxe ya l'état tocomprendre ete boza na enegi ebele bakolokota matiti na ndenge boboma biso na église catholique tomona oyo tobengi ambongo aboyi koyela kotala biso oyo tobengi cardinal awuti kokende oyo tobengi mosengo aboyi kotala biso balia komnyo na nguba kobanda victoire bamema mama maria na mapeka babwakai na makadamu bokosibi kozona ebele bakolokota matiti nayebisi bino bozala serein bosoutenir Fachi Mukwantombolo parce que lobi awuti kokata makambo ezalaki na Éthiopie oyo babanda kolela barrage bando kolela barrage Fachi lobi akati makambo oyo tobengi na vidéoconférence na kati ya oya bobosana te aza deuxième vice ya Union africaine lobi akati makambo ya Afrique mobimba Fachi atelemi asetone mais yo na Kinshasa o négligé mokonzi moko nzamba apesi yo tala lobi oyo tobengi Éthiopie bazowelelana oyo tobengi na Égypte bazowelelana oyo tobengi na Guinée parce que batia barrage te balobi te mayo moto kosimba te Fachi abengi apanti ya microconférence vidéoconférence nayebisa yo Fachi alobi bozowelela nini nyonso eza mpona libre d'échange mpona Afrique mobimba na makambo na mikolo oyo eza lisusu te bosima na main dans la main tolingi Afrique et se développer Afrique ekende liboso mais bino botelema ete o Fachi azokoka te Fachi azosala boye te papa nayebisi yo ili lukamba soki ozokoka te bisika ozali démissionner en bloc toyebi bakabali na bino oyo bino bozosala butu na moi biso mpe tokotika bino te mutu mpa kobangisa moninga aza te toyebi ndenge boyaka na Kinshasa boye boyemba dia lelo ata bozwi Moïka Sanji botie porte parole na bino Moïka Sanji asalaki bau oyo baluba merci bandeko na ngai bazolakisa ngai na régie fona chite nayebi bia actualité ezebele politique ezongi esika nango tolobi tozala toujours lisu likolo ya lisu partout bandeko bozosoutenir Fachi tozosime dans la main toyebisaki bino d'ici les 5 dossier ebandi ya madame Karim merci bino lobi bomonaki baja en CPI bake basaisir lisusu oyo tobengi CPI mpona liwa ya des experts bandimi iyo bankete ezobanda bino bomona ngo lokola nguba toke na bino mocomprendre ete Kabila azalaki sanguinaire makasi na République démocratique du Congo merci bandeko tokopesa bino toujours bambote bao basoutenaka biso napesi oyo tobengaka leve na nga Syrie aleve na nga Syrie le baron de Genève napesi yo mbote mingi oyo azolanda nga na etandoke napesi Patrick Boulabula napesi oyo tobengaka Roger le combattant bisika ozali nati koche Hiroshima nabosani te ya Roger Luma molobeli ya Fachi na Paris nabosani te Daniela Kamwanya
leve na nga bulabula bisika ozali napesi yo mbote Everi Mekano na mwasi na ye Edi Kitoko Merbos mama Edi Lukanga napesi yo mbote napesi yo mbote bisika ozali plupart aussi napesi leve Pires napesi oyo tobengi mama ambulance mama Denise Nyakero na staff na yo mobima napesi yo mbote bisika ozali na bosani te leve na nga Cobra oyo asimbi na porte oyo tout moment aza na faci mikolo nazomona vie tobenga na chombo leve Cobra plupart aussi napesi oyo tobengi mama Chilombo 500 000 giga mama justice mama état de droit na bosani te oyo tobengi staff nyonso oyo afaci solution faci basolution nyonso mokili mobimba justice napesi bino mbote na bosani te les barons napesi yo mbote na bosani te oyo tobengi bandeko na biso baolanda biso leta toike oyo baza partout dans le monde topesi bino mbote tolobi mpo na lelo tosuki awa mais lobi toza na bino lisu likolo ya lisu merci